bana nzambe ezali awa. Balingami ya bana na nzambe. Bikelamu na mokonzi yawe na bibele mozalisi na likolo na se. Tikate nzambe na lola amona bino pa amona yo. Mbote mbote libota na nzambe. Mbote mbote libota oye pambwami. Bana na nzambe bozali bongo na 4 na chaîne na bino ya télévision bolingaka Aziza Pembele TV. Aziza Pembele TV. Tikate nzambe na lola apambola yo poto zanga kate pona kolanda chaîne na bino ya télévision. Ezo senga na 4 na yo nano s'abonner te luka o s'abonner wana kaka o cliquer o koma membre ezali gratuit ezali ofele. Mais senga kaka pona ko tombola chaîne na nkolo ekende liboso. Pe koluka ko kabola mateya ko partager na bande ko mosusu ba yamba mateya. Pe ko bosana te ko aimer ko tia commentaire pona tina ya chaîne na bino. Ezali ngai bongo muringa mina bino frère prophète Pembele Aziza. Nzambe na nguya atindaka nga liboso na bino pona ko sakola maloba na yende maloba likolo maloba lobiko. Ba loi divine nde na yaka liboso na 4 na bino. Spiritualité esimbi nyonso ekangi nyonso. Tikate nzambe na lola amona kabino pe bolandaka mateya na nkolo tango nyonso bogardaka na 4 na mitema na bino pe momonisa na 4 na misala ndele ki nyonso. Lokola bomesano boyibi bien bana na nzambe tobandaka na 4 na libonde tobonde la apote nzambe na nguya asala 4 na yo asala pe 4 na ngai asala na libota pe na bandeko mosusu pote mateya oyo ezali mateya spiritualité faut la inspirer faut kota na 4 pote epesa yo boyibi pe mayele. Amen. Na ibite yo na 4 na yo ozana hôpital ozana bisika ndenge na ndenge ozana ba voyage okweli matanga ozana ba souci ozana ba problème ndenge na ndenge maladie ezo sila 4 na yo te problème administratif problème familial na 4 na libota ndako kimi ezate tikate libondeli oyo nzambe na nguya apesa kimi na nyonso oyo za koluka to bondela ngai na yo zala na kondima yawe okumbama yawe onetolama yawe oshanjolama awe nazaki kosenga liboso na yo ngai moko mosali na yo nazali mosumuki pe bampate baza kotala bazali basumuki mais soki tozobelela yo soki toza koluka yo pote toyebi lobiko eza na maboko na yo na moto mosusu te soki bayibaki nzambe mosusu nde bayi liboso na yo te nde basengi na yo te kasi soki basengi yo répondre bango te bongo nzambe nini mosusu bango bakoki koluka lisusu pote nzambe bango kaka bango batilaka elika ezali nde yo nde okelaki bango opesaki bango souffle de vie otiaki bango na 4 na mokili oyo oyebi baposa na bango na 4 na mokili oyo soki ekokisami te moto azali kaka moto akokoka te yango kotika bampate na yo te kotala mabe na bango te kotala masumu na bango te tika ete tata moto nyonso oyo azolanda 4 na ngonga oyo esika ye azali quel que soit likambo nini aza nango quel que soit problème nini aza nango yo okota na 4 na problème na yo osomba yango opese sengo na 4 na ngoya na modumu mosantu na pamboli mpate moko na moko pe na pamboli nyonso mate ekotela mokolo lelo latanga mobimba lokola bakolata elamba pe lata bana na yo inspiré moko na moko ete mate ezala grave na 4 na mitema na bango pe bamonisa na 4 na misala na pamboli yo nzambe na ngoya pe na pamboli mokili mobimba na kombo na yo tata pe na pamboli ngoya na yo mosantu. Amen. Hallelujah, hallelujah. Balingami ya bana na nzambe tokomi na ngonga ya mateya na mokolo ya lelo. Mateya na biso ezali na 4 na mokanda ya buku oyo babengi Ancien Testament na mokanda ya Esaïe 54 verset 17. Natangi lisusu mateya ya mokolo ya lelo ezali na 4 na mokanda ya Ancien Testament na Esaïe 54 verset 17 oyo babengi Isaya. Nazwa kotanga makomi na kombo ya mokonzi yawe na bibele mozalisi nikolo na se. Nazwa kotanga makomi olanda landa. Toute arme forgée contre toi sera sans effet. Toute langue qui se lèvera en justice contre toi, tu les condamneras.
tel est l'héritage des serviteurs de l'Éternel. Tel est le salut qui leur viendra de moi, dit l'Éternel. Parole du Seigneur en ce jour. Balinga mi abana na nzambe naza kotanga makomi sikoyo na mokanda ya lingala. Bato oyo bakosala bibondeli mpona kobundisa yo, bakosala mosala ya mpunda. Pe soki moto afundi yo na tribunal, okolonga ye. Wana ezali makambo na bombeli basali na ngai. Yango ezali ndenge na kolongisa bango. Ngai yawe moto na lobi boye. Maloba na nzambe yango wana ekitili boso na bino. Thème ezali savoir riposter et répondre à toute arme forgée contre toi. Koyeba, kotelemela mutu oyo azali kobundisa yo. Koyeba kotelemela moto oyo azali kobundisa yo. Amen. Hallelujah. Balingami yabana na nzambe, balingami yabana na nzambe. Nazo senga na kati na yo, nazo senga na kati na yo ndeko. Ozalaka mwa distrait tango musu mate ete yemaka. Mais zalaka penza attentif soki mate ebandi. Landaka mate na kati na kimia. Pe ozala inspiré. Ndenge naza koteya. Yo poza mosakoli, kokoma pe mosakoli. Tango nazo koteya, mateya pe ekokota na kati na yo bana koteya yo. Ebana koyebiso na makambo nga na kobimisa te, mais yo kobimisa mo pe na kati na yo na makanisi na yo. Po nzambe na nguya abomba keloko moko te. Yango na sengaka toujours ozala inspiré, ozala attentif. Ko bandelaka mateya. Oyoki yango susu. Po yena makambo susu ekoleka yo tam susu tango ko bandelango ekosalo malamu. Pe kobosa na te na kati na chaîne na bino ba mateya oyo eleka zongela ka yango. Ezali ko rappeler bino pe ezali ko zongisa bino pe na bakati na esika ndenge na ndenge. Balingami na ko senga na kati na yo, na ko senga na kati na yo ndeko nanga, salaka mosala na yo. Mosala ezali nini? Bo kabola, bozo sala ngo te. Bo partager mateya, bo kabola bandeko. Ko partager yango ko kabola bandeko. Quel que soit ndeko nini, quel que soit mutune pesa ye. Tinga bo kabala, bozo sala mosala wana penza te. Bo bande ko sala mo le boso mesiko penza non. Bolembi balembaka te, bo sauver ba âme, bo partager mateya ko kabola, pe ko aimer. Soki pe nano s'abonner te, luka o s'abonner ko. Ebisa bandeko ba s'abonner na kati na chaîne. Vraiment bo sala ngo parce que partage zo sala manenge pende longo ye banente. Alléluia. Balingami yabana na nzambe, balingami yabana na nzambe, fungola matoyi yoka. Fungola matoyi oyoka, mokolo ya lelo oyo yawe nguya ayeli bino. Balingami bena na nzambe bolobaka toujours. Toute arme forgée contre moi sera sans effet. Sans effet na bino, sans effet na yo, sans effet. Bolobaka sans effet. Mais bozoloba sans effet, mais fango bozoloba, et so salamate. Bozoloba sans effet, mais makambango zo zwabino. Bozoloba sans effet, makambango zo zwabino. Yango lelo yo, yawe aye, liboso na bino, pona kolakisa bino. Koyebisa bino, esengeli ndenge nini ya koloba, esengeli ndenge nini ya kosala, pote sans effet na yo, ezana na force mususu. Et sans effet na yo, elongi sama. Oy bolobaka sans effet. Okolongangate, okokangate, osalabote. Mais pourquoi ils ont fait ça fêter lelo yawe akoye bisabino pa kolakisa bino yango landa mateya oyo malamu oyeba yango. Balingami yabana na nzambe mokili esalami na liloba. Mokili esalami na liloba. Liloba est égal ya vérité. Vérité est égal liloba. Ndenge Biblia na Psaume 119 verset 160 ezobate la parole de Dieu est le fondement de la vérité. La vérité est la parole de Dieu. Donc, parole yanzambe, oyo bolobaka liloba, ezali bosembo, ezali ne vérité. Soko oza na vérité, oza na parole. Soko oza na vérité te, oza pe na parole te. Donc, soko oza na parole, il faut oza na vérité. Nde yango, oyo bana na nzambe, maloba. Sikabo eba te mokili, ezali dirigé na vérité, na contre-vérité. Vérité, ezali nde nzambe na nguya ye moko. Mozalisi na likolo na sa keleng mokili. Contre vérité o linga vérité te, nde lokuta mensonge nde diable. Sika toza na bitumba mibale tozaka nango.
Côté ya Nzambe ezali, na côté ya diabolo ezali. Côté ya Nzambe elingi bosembo, elingi kimia. Mais côté mususu na elingi mabe, pe ko lakela mabe de côté ya diabolo. Balinga mi awa na Nzambe awa toye awa oyeba savoir répondre, savoir riposter et répondre. Riposter l'ingol bake o contester au niveau du kambangote. Pe riposter l'ingol bake o zungisi o kokomitika te. Mingi bana na Nzambe ba mitika. Mingi ba mitika na makambo ebele oyo balakela bango, balobela bango, basalela bango ba mitika balobe eloko te lelo oyo tozolo bawa. Makambo ezo ko agir na bango, makambo ezo salemela bango, pato balakela bango mabe, pato balobaka ne makambo ya lobaka te, ya mona kango lokola pamba orke. Mokile salami na kati na liloba. Liloba nyonso parole nyonso bimaka na monoko na yo. Soko lobi na parole. Yebaka mira ya ndako yoka mape parole na yo. Mupepe oyo mona ka mupepe oyo ezana besprit eyoka kango, ba cimetière eyoka kango, ba nzete eyoka kango, milimo nyonso eyoka kango. Donc tango yo zo bimisa liloba, liloba zo bimisa wana ezo kende ko sala pe fe na makambo yo zo loba. Malédiction ewuti na liloba, bénédiction ewuti kaka na liloba, maloba kaka oyo lobaka. Yango bozo mona ke bo monika passage oyo ke toute arme forgée contre arme ba forger ngo nengini. Arme ya liboso ezali monoko. Munoko. Parce que na kat na munoko. Munoko oyo kaka munoko. Malobaka munoko ko tumba zamba mobebe ko boma mboka mobimba. Munoko za muke me ko zikisa mboka mobimba. E ko sala makamande na nini. Kaka munoko oyo e ko ningisi ko bundisa bato ko bomwa batu. Donc parole euta na kat na munoko. Arme ya ngwana ya liboso ya ko forger. Ezaka te ko baki ko sula yo machete ba yelio minduki ba bete tite. Arme ya liboso to ko bunda na to bunda ngo ezali munoko. Maloba. Alléluia. Est-ce que vous avez madame? Je vraiment landa mateya oyo malam. Balinga meba na Nzambe mingi balakela bango mabe. Mingi baloba na bango makambo mabe. Mais bamona ka ngolo kola pamba mais leloyo maloba on ekoma ko sala ba fe na kat na nzoto na bango. Ndaki ça. Yana bato mususu balakela ye mabe. Ole a répondre, ole a loba akoma yine ko lela. Alela loba na yete Nzamba ko tala kaka na pesi mikumba na kati na nkolo. Lelo yo yawe aya ko talisa yo. Tata mwasi na yo, mwasi ya noko na yo, mwasi ya papa leki na yo, mama leki na yo, tata kulutu na yo, koko na yo, alobaka no maloba moko, eleka nango, me maloba wana ezaki malamu te. Me maloba wana yo mona ki pamba, me lelo yo oza ko futa yango. Lelo yo maloba wana ezo sala parce que parole eza eloko moko. Foye bango, parole ya malamu ezali, parole ya mabe ezali. Oya mabe esalaka mabe na kati na moto. Oya malamu pe esalaka malamu na kati na moto. Sikai awa yawa yeli kati na pona ko yebisa yo. Oya ba parole malamu na ya mabe. Esengeli ko telemera parole oya mabe nyonso po ya malamu ezali ya Nzambe. De la vérité. Oya mabe nyonso ko telemela yango. Ko contester yango, ko riposter. Otike na kamalo mabete ke tan otike li kaka balobi na yo yo gumbi mutoki okei. Soki yo lobby o répondre l'ingol bate o buki maloba nyoso oya alobi na yo mabe. Mais soko répondre te l'ingol bate o zui yango o ndimi yango lokola moto signé o sali signature. Et le kolo yo ndimi yango lobi pe loko to répondre loko te maloba wane ko salo problème. Eza lokola ke lion to mbwa azaka ko takeyo azoko ya mbango. Tango zo ya mbango yo kimi. Alors, mon équipe de combien de problèmes, or que ça a problème na lionté, ou a problème na mbota ko landa yo, ako take, ako soyo, so ki bita bomi yo. Mais so ka lié, moi ça ko ya lion so ya, na kanda na yo po telemi pa telemi, yo po agangi yo po gangi. O ko mona lion, to moi ako telema, ako poussa ta mona que non, moto a la résistance, moto a zo riposter. Donc boyo ke ba tak nyoso utaka, même na mboka, même na pays nyoso to na armée, so bo takeye a ripostaka. Parce que ngana bundisi yote, mais yo beti masas, ngana ko zonga, so na zonga sino eza de sumute. Bon mona ko lisu eza de sumute parce que ngana take yote. Yondo take ngalo ko yo take ngana zonga sino. Donc ngana zonga sino na de sumute, mutaza de sumu yonde muto bandaki. Mais bino ba koma ko te bino maloba nini, maloba o ba koma ko te bino. Oh non, pesa kaka na Nzambe, to pesa Nzambe mikumba, eza ko mekama na yo. Non! Lelo yo prophète eza ko yebisa bino ke na mokili to komi siko to komi ya mokili ko mabe, makama be ya mabe elati mokili.
soki likambo za ya mabe omoni yango mabe esengeli korépondre yango énergiquement avec force et vigueur parce que tango yo otelemeli yango maloba na ekoya kosala le fe kat na mutu pa alobaki obuki makanisi na nyonso mabe azaki nango mais tango yo lobi te lelo oyo bamisusu balakela bango obala te bala totala yo omona ko lokola leseki okoma pe na problème ya mabala bota totala yo omona ko lokola leseki okoma na problème ya kobota voyager totala yo oke na poto tokomona su kaka makambo balobaka na yo lelo okomi ko vivre mpo omona kango pamba sikoyo okomi koloba lelo komoloba sans effet c'est trop tard déjà parole la mo ezana nzoto na yo et vanda na nzoto na yo okomi koloba on a retard donc lelo yo molimo on nzambe et ko yebisa yo lelo ke esengeli ko répondre tout de suite là lobo yo ka kité lobo mona kité mais tango bato loba na yo za wana uzomona uzo vivre yango esengeli ko répondre likambo yo mona ngo kimiate ko répondre énergiquement ko répondre na yango alléluia balinga be bana nzambe kokanisa te ko non totikela nzambe nzela okotikela nzambe nzela oyoki te maloba ngo oyoki te siko nzambe oyo kotikela nzela na cadre nini parce que tango azoloba yo ozoyoka siko yo kokanga monoko ndenge nini po tango ya loba azaki na maloba akina monoko yo oza na monoko ko répondre te siko yo répondre et comme il sumu na ndenge nini ba chrétien sous ba chrétien sous ndenge nini vraiment chrétien ou chrétien so chrétien bozo souffrir bozo komi nyoko la bino moko bozo komi tchana passe bino moko yo bozo bondela bozo mona ke makambo parce que moto yo azui audace moto azui courage ala kele mabe alo bano mabe yende azana de sumute mais siko yo to répondre au comment na le sum malobo bazote yango ndenge nini na l'église bazote ndenge nini oh non pesa kala mikumba na nzambe to tikela kala nzambe non lelo molimo na nzambe non parce que mutango ya ye aye un esprit ya mabe na maloba na ye un esprit ya kimiate sika ngai na répondre te na kanga monoko na tika pona nini bible lebi na bino so babeti mbata kotoyo pesa kotoyo yo pesa kaya yo babeta yo pesa kaya yo le corps babeti yo kotoyo ale yo zone susu ko pesa kotoyo pesa susu na mukongo ale pesa pe na mwasi na yo na bana na yo pesa pe mobali na yo kabani oso parce que lobaki na bible lobaki bozo comprendre Biblia na bino mabe bo comprendre Biblia na bino mabe lelo yo molimo na nzambe yeko la musabino molimo na nzambe ko teremi sabino molimo na nzambe ko pesa bino force vivacité ya mususu ya baluba mususu pour ko comprendre faut ko yeba ko ya ko répondre ko yeba ya ko répondre na makambo nyoso na attaque nyoso ko riposter. Ce n'est pas que kotik la nzambe nzela non yo do moko déjà kozali wana ozali déjà nzambe ba nzambe mike yo moko ozali nzambe apesi yo mayele ya ko réfléchir ya ko comprendre ya ko répondre tango moni mabe eza mabe malamu ekotikala malamu vrai c'est vrai et faux c'est faux. Ce n'est pas que vrai est comme la place il y a faux et puis faux est comme la place à vrai. Non, vérité est la vérité. Bosembo ça bosembo kotikala bosembo jamais de kamata bosembo place bosembo to tcha lokuta non soko za la vérité soko za la bosembo wana force ngala sadio mabete na lobino mabete yo zo ya ola kelanga mabe après ngai suko na ba na zopema alakeli mabe yum to saki na vérité yum to saki na yo na raison mais siko passe ba de joyo passe juyo ndenge nini po yende saki na tort mais ba chrétien ba comme la ta ba passe ya bango moko azaki na raison ane na problème te malati passe pour nini ko banga suki nini pour ko répondre sur azaki monoko suki nini yo wana balakela yo babe soki bafingi yo na telefone atande kwa kuma koloba okuma ka kolela okuma afi ninga lobila na telefone mais est-ce que zangi munoko ko répondre yo zangi munoko ya koloba o zangi munoko koloba pour nini asa koko rangai pour noko nanga ko répondre ya zanoko mais noko batie pour maloba malamu to maloba mabe noko hila maloba mabe maloba iso mabe iso maloba malamu te alors non faut qu'on réponde yango bozo mona ba mboka na biso net na ba Afrique lokola ba Congo attaque za ko ya bato bazo ko take bino ba kamane nene bokangi munoko botikale et puis ozo mona mutu moko na kati na mboka telemi abani ko mvuka abani lo ba pe kutu donre ne to zali awa biso to vana mboko sobo meki to kufa biso nous ensemble pe muta lobite bato ba telemi bazo loba donc bo bimbe ba vrai ba mbwete ba vrai ba yuma ba vrai ba mbendre
batandenge na ndenge. Or que mutanenga faut qu'on répondre yé. Hein? Beaucoup kufi na kat na mboka batu bakufi ba bomi batu. To kufi ba kufi. Mais mutu moko atelemi par le bimpe de ba kufi na bango te. Bo vandi pe bo lo be lo côté, bo kangi ka mpe monoko te. Bo lo ba pete bo répondre te. Bo vandi bo otala. Mais mutu saka na bino. Non, faut répondre, faut qu'on réponde. C'est que yo makambo yo sala na mboka na biso. Biloko yo sala na mboka na biso. Oko futaka yango. Tôt ou tard, yo koyeba. Non, faut qu'on réponde. Mais c'est quoi ça? C'est quel peuple? Quel genre de peuple? Quel genre de peuple? Yanko sambolo bezo sambelo. Ils ont bon mabino qui yanko sambolo bezo sambelo. Yandenge nini? Yaboyoma. Yamboka nini yoyo? Yanzambe nini yoyo? Wodino bezo sambela. Wa comme si ba yuma, ba mbendre. Nzambe nini yoyo ba no bagate. To tikile nzela. Bo tikela yenzela combien de fois? Est-ce qu'à côté de bino? À lever bino? Après ça bino maboko. Après ça bino monoko. Après ça bino mayede. Si ko bezo dinga ya ko sala bino. Comment ça va y avoir ça de bino? Non. Non. Pyrénées. Baninga mebe na Nzambe. Goliath. 40 jours. Azo sala Israël poye. Ko nyokola. Ba Philistin ba nyokola Israël. Bat nyoso baso pakatambago. Bat nyoso baso ko kima. Nani akotelema? Bat baso ko pakatambago. Bat baso ko kima. Nani akotelema? Hein? Guerre l'équipe. Azo ko sasa. Mais ba parents ya David. Batindi David ba lui kende ko pesa ba yana bino biloko ba yana yo ba kenaki bitumba parce qu'il y a ça qui lengé ba yaya bitumba même na biloko ko lia pesa bango bilei oyo pesa bango biloko ko lia a même li ba yana bango biloko pour servir ndenge bozumona ba solo bazo bundela mboko na biso bozume bango quelque chose bozu contribuer quelque chose pour bosunga bango pour bango za front ba obunda tango ye ayi ko kuta pena ni ba to bazo mage bolenge na ye mage bo mwana na ye atali ya bimé non. Oui, Zani. Après la paix Goliath, Minga Bobali, Azo Loba, Batu, peuple Israël, Mbango, Batu, Pakata, Batu, Kim. Il y a tellement de personnes Bayana, Belokalubi, mais bon, ni nazo comprendre. Bayana ye, Bakuma yo, Lumai, yo, ça tête boponi. Ah, Abisa, grand frère, Zelanan, Nanaye Banan, Moutoua Zanan, Batu, yo, ça tête boni, yo, au thème na Moutou, Bisoko toujours Kim Mbango, Bisoko toujours Pakata, non, vieux, Bozelanan. Nanaye banano o nanyamo na boite soki afinga biso ba Israélien so banini mais eloko epesinga kanda azo finga Nzambe na nguya wa likolo aotola ya wana na kotikango te ekoleka te yoka mobali ndika zala kabi ekoleka te na kotikango te yo nanda tuni yo na baya ya kuba so lenga ba petio eso pas problème or que petio yeba ki azanani ya azana vrai azana véritable abi yo ndem tozo loba Goliath makelele abali goloba atali na bolenga bi me talo petio abi bo jona mwana bi bo jona bolungo parce que atali na donc kimbingo ya zanango ba biceps ba paquet kala kabaka ta lokolo ya nango donc ako niefu na petu wana donc aniatia niefu ni kaka donc asira na kaka parce que azomona que ata petit mo ba ko so na ko discuter na de azole exatangwa pamba mais petit insister de David a insisté abi yo ndem tolba mbala moko Goliath amone ngo siriel be me petit ba menda sabi abi leki mwana Keba, pour na ko sasa yo bandeka likolo ba ya ba lie yo. Papa abandi ba incantation na ye. Abandi ko loba ko invoquer ba roi na ye. Abandi ko invoquer, abandi ko loba ba parler langue na ye ba kamane na ndenge David avandika otala ye. Otala ye ba vie kuna ba zolenga ba vie na musika ba zolenga po pe chose lu que ba problème. Lenga sisi tanga sisi. A riposter. Donc à répondre ye. Yo ki batere mukalo a riposte faut qu'on réponde malgré muta invoqué malgré la lobby ba parla langue na yeba kamene na tsasi aussi si ngana ebisi yo yonde mutu na yo na kokata yo mutu na kwesi yo na se pe bandeke ya likolone batu bakolia yo mengai te pour ngana ya mwana ya le roi des rois mukonzi na bakonzi yo kotelema ngati alléluia oh mais singeli kozava lolendo na kati na yo abi yote abi nini yaka saki petia ko ya kubunda na makofi baka manene kaka libanga kaka Julie kalibanga na lansa abi yo abi na lanso ngosani kaka awa akani kaka awa na front pan
cerveau, gant, Goliath à la lacée. Toute arme farouche contre toi sera sans effet, Yangwana. Oui, que sans effet, quand Yangwana à répondre, peut me sera dans mon année. Allez, si. Oui, à tel ma quitté, à Kende qui te parle, à Banigo Banga, à le non! Il a répondu. Mais comment bien les chrétiens, comment bien les pire, les mbendre, les yuma, besoin de ça, dans la prière, besoin de ça, veiller, prier, mais sous bitumbeye, bata de besoin de pakatambango, bino, bata de besoin de lenga, bino, botika na bino bonde là, botika na bino, kaka bolembite na minuit, yo wana, prier en ligne, na minuit, de 23h, yo la ni prière choquée en ligne, banda 23h, 1h du matin, mais na 8h, kaka ba lengi si yo bo lenga, mais yo boto mudumbo to lekisa o na ba prière oyo. Hein? Comment lenga? Oyo bozo ndingi nini? Kaka bata ko banga liboso bangwana, bato pe bazo lenga koleka, ezali ba chrétien, bato ba bondelaka, bato ba pesa ba dîme, bato ba pesa ba frère, bato pe bazo lenga, pe bato bazo souffrir, kaka bango, kaka bino. Yango msambe lelo yiko yebisa 4 millions. Non, esengeli ko riposter, esengeli ko zongisa. Oko kometika te. Balinga meba na nsambe soki tozuna Exode chapitre 10 verset 1 à 29. Bana nsambe. Tozu Moïse na 9e ple mulili ekoti na kati na mboka. Mais Pharaon a yokite. Moïse akei kokuta na Pharaon. Abisi tika biso tokende na biso, libere biso tokende. Pa biso tozobima na kati na mboka, libere biso tokende, toza na problème na yo te, libere biso tokende. Bobi Pharaon a réponse na pesi. Abisi abi soki bolingi bozonga. Boko zonga bino moko, boko zonga maboko pamba. Botika babibwele na bino, banyama na bino nyonso bozonga. Parce que libota na tango wana libota Israël tango na yaki ba grand éleveur, ba élevage ba bibwele taki ya bango. Donc so ba kina bibwele na bango ezalo kola nzala ekokota na kati na mboka Égypte. Alléluia. Moïse à répondre, à riposter, à répondre bana nzambe. Et donc on dit ça ka teke ba lobi ondimi, ba lobi osukubanga, à répondre roi lui. C'est jamais de la vie. Soki biso tokokende na bibwele na biso, tokokende na makambo na biso, tokotikelo eloko moko awa te. Alléluia. Pharaon atelebi yo, mutolobi ndi wana, ezali mbala na nga pe ya liposo, pe ya suka, nga na yo tomona ni. Okomona nga tsuso longi na nga te. Jour okomona nga na yo, donc ezali wana yo. Jour ko tchama kolo na yo suso awa, ezali wana yo. Deza mbala ya suka nga na yo to sori ba contact, to sololo na yo. Alléluia. Oyoki lenga yebisi eza mbala no pe ya liboso pe ya suka ngana yo tomona pe tokomona te. Tanga na 29 verset 29 kuna. Tanga bien. Moïse a riposté, à répondre, faut savoir riposter et répondre. Faut qu'on réponde tant au moni likambo na kimete avant de kimete. Ayebisi ngape na yebisi yo. Eza pe mbala liboso pe ya suka oyo ngana yo tomona ni. Okomona ngape de pa na yo te. Donc, ce que vous avez dit, vous avez dit, alléluia. Abi tokotala. Babetani gazon. Alors, oui. Moïse a zongi. Mais bana nzambe. Qu'est-ce qui s'est passé? Et le connaît les kaki. Tango suko 10e player. Bana nyos tout ya les bosso bazako kufa. Mwana Pharaon akufi. Bana nyos na ba nyama nyoso. Premier né. Tous bazako kufa. Nani siko yo mutabuka ki mebeko. Nani siko muta abuka ki siko bilakeli wana. Pharaon. Amoni ate. Affaire ezali afona ke négocier. Fona ke lugata kutana Moïse. Yo lo baki ke mokolo ngana yo tokokutana. Donc so tokutana kokufa. Ngana ko luka yo jamais za mbala no liboso pe ya suka. Mais mutake ko luka siko Moïse nani. Ye mutaloba ki maloba wana. Alléluia. Yemo ka ko luko non en tout cas yemo ka ko bondela Moïse pas répondre ki abi ngape ko mona ke longa ngate. Yoka musako linga zaraka. Yoka batune bazaraka. Yoka musali nzambe linga zaraka. Yoka mondimi linga zaraka. Pour yo lui ko la kinanga mabe ko le balanga pe. Non, oko mona ka pengate. Bien-aimé.
kaka ye mutalobaki wana ye mutaye ko négocier ko luka. Alléluia. Et ça na batu so ko lobelo makamba ba na kilo makamba be yo ko céder yango te. Ye nda ko luka yo parce que yo ça na les véritables. Yo ça na Dieu de Dieu. Yo ça na puissance. Ay ko la to ko tala ngana tra mbongo to ko tala ngai yo za pauvre o ko luka nga ye bisa ke na ko luka yo te o ko kuf o ko beba na mbongo na yo atana mbongo na ko luka yo te. Un jour mutu ya ko lubana ya kina mbongo akoluka yo ko sengo quelque chose. Parce que on répond à qui? Parce que on tire qui n'y était. Parce qu'on riposté. Faut qu'on riposte. On continue à qui met au fond du caca. Non? Moi, bazo lengi ça, ba rebelle, bazo contre en boca, ma camarade, bino bovandi, bazo loba pe, bazo ganga pe na ba télé, ba loba, bino bovandi, ma pinga e vandi, ba soda ba vandi. Non! Soko tindi ki arme mo tindi ki ma soso bisu to zongi ici. Hein? Au petit flèche, biso au petit flèche, biso to zongi, ça na ba flèche, parce que yom to bandi. Au provoquer, au komonango. Ce n'est pas un tika kaka, au monika kanzamba. Non. Yem ta lukaki. Yepem ta yemo comme ta lobaki, yem ta juba mi beko wana. Yemo ko pem te sukili mabe. Yemo ko ta monika ke non, ba kamboy, photo luka to ko négocier. Ah oui? Oui. Yo ko négocier na pas seulement dans la vérité. Yo ça na faux. Après ngana ko luka yo. Na ko luka na kamuni. Bali na miya bananzabe. Éphésiens chapitre 6, versets 11 à 13. Et le béni. Toujours bundana musunité na makilate. Mais toujours bunda contre l'esprit méchant, l'esprit invisible, l'esprit dominatrice. Ou evangile na kat na mokili. Toujours bundana na kat na milimo. Oyo yali awa na kat na mokilo. Soko vandi niye ba sakani na yo. Parce que milimo wana ezo sala ba evre et sala misala nango. Le kola bino bo répondre ba mona bino ba yuma ba comment ko profiter pe ba sakana bino pa ba yibike bisoto ba banga na ba chrétien ba banga ba toke ou menacer ako banga na yolo ba ke na ke ko pesa be kumba na kati na nkolo. Non. Oye ba kake ndeko zali wana. Mosakoli ya liboso zali yongoko. Na bandeli. Mosakoli un prophète, le premier prophète de ton propre corps, c'est toi-même. Yo moko zali liboso mo sakoli ya nzoto na yo. Oyebi makambo za na nzoto na yo, oyebi bilaka na yo, oyebi makambo. Bien aimé, yo koki 60 ans, 50 ans, 35 ans, 25 ans. Ti lelo oyebi bilaka nzamba chakat na yo te. Ti lelo maloba o nzamba chakat na yo, oyebi yango te. Ti lelo okende koluka kaka batu, basakoli na yo makambo, non, ko sakolo makambo oyo nzamba aloba kat na yo abakisi mususu. Mais yo bazo ya ko sakolo siko makambo oyo nzamba aloba na yo te. Oyo po yo yebi na nzoto na yo te, bisakoli ya lukuta ya ndenge na ndenge. Bien aimé, je ne comprends plus rien. Surtout oyo batu babengi sur diaspora, batu bafanda kat na Europe, ba diaspora, bana Belgique, bana Hollande, bana Allemagne, bana Italie, bana Espagne, bana ya Angleterre, bana ya France, bana ya Suisse, Canada, États-Unis, sur Chine, sur Dubaï, sur Wapi. Nazo comprendre te. Surtout l'Europe, nazo comprendre te. Oye na mboka oyo za développer. Mboka oyo zo comprendre lukuta na bolamu. Mboka oyo makambo za ebele. Mais nazo comprendre te. Ba mbendre, ba vrai yuma, ba vrai bangoto bobo, bazo wuta kaka na Europe. Bazo kosa bango, mais mayele ezali te. Et puis bazo kosa bango bazo wapi na Afrique. Basakol bazo wapi na Afrique. Binonyos bokomi kaka na prophète kuna. Na prophète kuna. Bien aimé. To boyite ke na kat na mboka Afrique. Ba prophète ya malamu bazali te. Non. Na lobi ni mona te. Ba prophète ya malamu bazali. Ma mukie ko ya mukie. Sur 100 ko na ba prophète ngo ba ozaka 5. Oh, nous sommes très bas, scroll. Pourquoi? Botala ba vie ou bazo mena na kat na mboka wana. Ba vie moko ya ba difficulté, ba pasi ba kamane na ne. Tout le monde sont devenus des serviteurs de Dieu. Batu nyonso ba yebe ba komi ba sali na nzambe pe ba komi ba prophète. Ba sa ko sakola boye biango pe. Bozo mona ba pasi ba to traverser. Boye biteke pasi tinda ka mutu na makamba be. Boye biteke pasi tinda ka. Donc ba komi ko sakola bino ka ba sakola moko oyerike.
faut abenda quelque chose, faut avoir quelque chose pour vivre na banane, aller na banane. Mais yom to van nakat na poto. So o kabela pour na kabela. Mais yo lingo kabela na bisakwe yo kaka asakola yo. Bino nyon suboza na Europe presque la plupart. Mutu na mutu ana prophétesse na ye, ana prophète na ye, na ba misu ba 5 4 10, ba na Angola, ba misu ba sur la Côte d'Ivoire, ba misu ba sur la Ghana, mais botiki na beglizo ya bino bozali awa, ba sali musu bazali awa. Bo sali bango. Beglise oya malamu oyo bato bazakola na malamu bandimi bakauki bandimi bokena beglise oyo bazakokosa pe boyebi yango pe mutu na mutu aza na eglise asambelaka maza na prophète beaucoup boye prophétesse beaucoup bazakosakolela bino bazakosakolela bino bisakoli yango eza nini soki mutu aza na pasi soki mutu aza bekakatano est-ce que bokandisi ke na cerveau na ye na bisakoli na ye akosakola makambo malamu non. Un prophète, azali prophète, oyo, asakola makambo ya bosembo, makambo ya vérité, makambo oyo nzambo ya lobi. Olingaka ye te, eza kude tina na yete, so oboya ye, so olingi ye. Mais bino bolingi nini, ba prophète oyo bazo sakola bino bosembo te, car bazo sakola bino ba sentiment, okobala, nzamba talisi ngai, betoile, nzamba talisi ngai, yo boyo, ozako ngenga, nzamba talisi ngai, mikolo ko ya, bazo pesa bino ba promesse, ti lelo ba promesse on peut, ezoko kisama te. Ba prophète wana oyo bazo luka mbongo, bazo pesa bino bisakoli nini ya kobangisa. Car ya kobangisa bino, na yebi te. Kakao, oza ba mari de nuit na mibali na basi awa na kati na Europe. Oh lo. Kaka ba mari de nuit bisakoli mo ya kobanga sabino, ya kobanga tango yoke mari de nuit okomi na souci, okomi bongo ba mindelo bazali awa. Ka ba mari de nuit mo eponika ba congolaise, ka ba mari de nuit mo eponika ba angolaise, ba brazzavilloise, ba camerounaise, ba gabonaise, ba centrafricaine. Non. Kaka bino la plupart na mari de nuit na zala ba mari de nuit pona ne bisakoli na bino mais bino ba ba mari de nuit wana bo sambelaka bo kele l'église bo so ko prier mari de nuit ngo kima mukolonini akolongo mukolonini na kat na nzoto libala ngo kufa mukolonini aussi longtemps que il y a des périodes aussi zala ba moment musu pe que problème ko yela yo hein mais ça ka bon musko mundelo ya vivaka ba kenda ka wapi ba kele lugula wapi ba so so la bango wapi po ba mari de nuit ba kende balinga bananzali pona boko koma bazoba boye bamisusu bazali babomi mabala na bango na mboka oya poto pona nini bakende kobala na kati na Afrique toboyi te tolobi te ke mabala na Afrique ezali te mais la plupart bamabala wana bazokende wana ezali ya nini na bakansion ezokazake soki oke kobala mobali kuna toke kobala mwasi kuna nde ya koporte vie ya bien soki ozali célibataire d'accord mais obomi libala na yo awa makanisi na yo po okende kobala kuna. Qu'est-ce que vous réfléchissez? Vous kansanini. Et puis muto yo so kende wana aso sakola yo kai mobile wana na poto ya mobile na yote. Bien aimé, faut que telemela baloba. Faut que wana ba arme forger ba arme ma be. Bi ba arme ni bozo lukako. Yo za dit na mobile yo za 5 enfants. Wana mobile au bout na yesu to moi so bout na 6 enfants. Aka sikoyo bazo sakola ko moi sa fina yote, mobile ya fina yote. Bien aimé. Faut forger arme. Faut riposter, oui, c'est Moussakoli, changer ma cam, changer ma cantinayo. Ça dépend. Si on continue à y avoir ça, mobile dans l'Afrique, mobile dans l'Afrique, si on quitte mobile dans l'Afrique, tant à juillet déjà wana, on laisse voir qu'il y a bon sabbat à quel nabanda kwanganga, à du combo na yo déjà. Même quand coup de fil ka pa baton zo yo ka ba azali kasana na lolemo, tango yo malobe kumi mutume kumi moto ozo yebate na zo chéri na nga, pona ki sasa kuna ba débité ba yali, po yo yebi ke na ki sasa ba débité ba yiba ka mbongo, ba kumba millionnaire ya ko yiba, yo bino okenzali bala na ki sasa, okende kuna ba kolinga yo. Yo mtuuti na poto, na karis pote bébé. Ah non. Ba poto ba période biso yaka. Ou ti penza poto kiti même un africain, mutawuti na Afrique pour approcher kat na yo. Ah lenga. Ah otalabi, mutawuti poto. Do monde ndenge mususu. Na yo moko yo mtuzu ba ko approcher bango. Mais lelo tuzo yebate na mutawuti poto, na mutawuti selemba, na mutawuti kinzamvuete, na mutawuti wabuti do tuzo yebana te. To lobi te ke poto zalola. Na lobi nengwana te. Mais na kat na yo, il y a quelques différences, il y a compréhension. Mais comment vous comment boye? Bazo buba bino ba prophétie bozo kumi sapeka ba prophète wana. Bolingi ka ba prophétie ba benga tali sangai tali langai nzaba le bini na ba mesus ba futi na batike otiki bana awa.
Pour aller libala c'est pour faire awa olo bobongisa to bongisa libala ozo kuzoba pour okele luka chéri sukuna tsulindeni mais attends tango okende pe bato le kosi ba yebaki mama mbiku de zo bikula ye ayala neve na ye to azala mwana na mo kazo luka aya poto mo ya poto te akomi ko sala ba commission na kat na ba téléphone tango bengi ye bika cerveau zo souffrir ba professeur changer et changer de pour akulukulu mobali te nzamba zo telso mwana mobali boko boy azara kawa ndika zo telso orke mwana na ye zo sala ka tuke yo lokolo tala mukanda obengisa mwana na ya boko zo zoma yele tendenge niko yo so bisakuli mobimba kaka ndamba zo tali sangai na poche na yo na zo mona $500 yo mona gambongwa yo mona ka bido bisakuli ka mona mbongo nzamba zo tali sangai nengo zawana na mona ba bijou yo mona ka ba bijou o mona ka mabe o na usate esengeli musakuli ya so amona mabe na yo na makambo yo salaka na amona l'étoile eza kongenga yo kuna na mona aba ange batremi Ange Gabriel, na Michael yo luko yo ka Michael ya ange makas. Wala lim na o ba do tumtuka na kat na mi. Non. Non. O yo mais yo mutozo tumtuka mais na butu o swala ki na bato, o finga ki bato, o tonga ki bato. Pour la nini amoni bato me bitonga na yo te. Ndeko tonga ki bato. Pourquoi ya moni ko ndeko tonga ki bato te? Ka zo mona ka étoile. Yo wana utu kosala kindumba papa utu kosala kindumba bimena mwasa bato mwasa bata libala metango kobenga kaka ko prophète na to mona o komina ba société na makamade pono o pese kala mbongo o tindile kala mbongo alléluia pour tindile mbongo mais pourquoi monité que yo ozobi mana mwasa bata biso frère nzamba lingio mingi tika mwasa bata libala tika makambo wana ba prophète modelo bolingi bango te pe na kat na mino bomona ka bandoki bato bazo ba pauvre so mutazaka pauvre oyibi kala mbongo ebelebete na so mona molimo ndoki na kat na mais yo mu kolonini so oyibi sa ba ministre na ba député wana ke oza ndoki ba député donc so oza député oza ndoki te so oza ministre oza ndoki te po oza mutambongo mutu aza riche azaka ndoki te azaka kaka makamala parce que on profiter makamala po ozo mbongo ozo mais so mutazaka mbongo kindoki nzaba talisina mwana moka lokayo mwana moka quel genre de prophétie? Quel genre y'a ba prophète? Tozana kat na mboka ya Congo, tozana kat na mboka bangola ba kamane, ba mboka na biso ba difficulté ya ndenge na ndenge. Mais ba sakoli ba tondi belé nano ba sakoli biso te makambo pa ba biso esengeli to sala ni na kat na mboka. Esengeli to sala bo likambo moko toyoka te, o eza précise toyoka te. Bon ba sakoli o bozo sala mosala ni nanga moko na la honte. Moi, j'ai honte. Ba benga prophète. Pourquoi? Parce que désolé les kitro na olubana mutu oza prophète comment okoluba to tiki to vandi to tala bino bosala bokosala mais bino bandi bozo comprendre te bino bandi bozo la tamayele te bozo komi yeba te bozo komi tikana kata ba pasi ya boye bozo pa ya ndenge na ndenge. Alléluia. Tous wana kati ya 1 Roi chapitre 22 verset 1 à 38. Bien-aimé, toujours roi Akab. Roi Akab. Akendaki kozo bilanga ya batu. Bilanga ya batu ya Nabot. Nabot bakangane lupangu. Ya lingaki bilanga wana ekoma ya ye. Nabot aboyi ko tekele bilanga. Asali na mwasi na ye Jezabel réunion. Mwasi na ye Jezabel abomi Nabot. Nabot akufi. Bilanga ekomi bilanga siko Akab na Jezabel. Nzamba sepelaki na formule oba itilizaki te. Pour basala ki réunion ba kosuli ba prière ba kotsi ba jeûne de prière na kat de jeûne de prière balo bake Nabot afingi nzambe po ba bomba ye akufa po bilanga wana luka boye ko teka bilanga pa ya mobali na ye bilanga ko mobali na ye Akab oyo nyonso to salaka e futa makanase nzamba sepelaki te kanda wana siko to komi siko na 1 Roi oyo bozolo oyo boyoka 22 et ça la mini Josaphat Moussali na nzambe ya bien. Basali bo camarade siko na Akab. Akab de na kanda na pamela. A otambela na pamela nzambe. Nkola zo luka piège nini ko kwena na pote Akab wana fa futa likambo ya salaki. Alléluia. Nanda malamu.
Siko Akab faut asa la guerre pour récupérer ma territoire moko ma botora kabango pour Akab récupérer roi. Siko pour récupérer ma territoire wana abengi se pe Josaphat. Abi Josaphat ngai nazo kende guerre contre Galad. Faut na récupérer ma belle wana. Yo zangai to eleyo elenga donc aider nga la carte na ninyo. A tuniye Josaphat tuniye abi Akab. Hawa yo zo kende guerre. Est-ce que tuniye nzambe? Est-ce que tout le monde ou pas? Habité, Nazana 400 prophètes. Yoka, Nazana 400 prophètes. Na tout ni bango, na bengi si bango. A bengi sa kenini. 400 prophètes. Ni so avan si bango bi. Nga na zo kende ku bitumba na Galad. Bof, sik na Ramoth Galad. Funa lukana zomboka wana. Na récupérer yango. Alors, bo tout na nzambe, alo ba soki na kolonga ou pas. Ma prophète, ba kota, ba prière, ba shaba, ba parla langue, ba bonde la, ba yeo non, nzamba talisi biso, ningoke wana longi bitumba, o gagné. Donc vraiment, victoire ezala maboko na yo. Akaba bi bon, siko nazo kende bitumba. Aye biso Josaphat, que 400 prophètes on a bandimaki. Josaphat mo libre na nzambe lati. Atala bi est-ce qu'à part 400 prophètes wana, et ça la prophète moko tie na kati na ba prophète na Josaphat lui, mais yo zo ngondi Akaba lui, mais yo zo ngondi mate pourquoi? Mais 400 Malobi qui n'a kei habité ngala zapena na to lukasu prophète mo abi na yebi prophète moko comme on est miché. Mais prophète wana jamais asakulanga makamalam. Asakula makamabe envers ngamabe. Josaphat yebisi abi non. O mo sakula ndini. Asakula makamabe. Bo benga nanu wana. Ya ko sakula makamabe para yote. Musakula za mutu alo bakabo sembo tala bo sembo. Mais ya zo yana makamabe ndini. Ba bengi miché. Ba yena miché. Miché tango zo ya ba prophète wana ba 400 prophètes ba bimili miché. Ba bisi nengi tozali awa. Biso tout 400 sito sakola déjà que roi kolongo bitumba. Donc ndengi yo za wana yo pe fol o lo baka les mêmes professions biso baki. Okoyi ko changer te. Ozo mona makam. Miché tali lui oh non. Ngai na baka ainsi dit l'Éternel. Oyo nzamba lobi, vrai etikala kaka vrai, faux etikala faux. Nako loba teke likambo na moni faux na loba vrai. Non, ngai na sa mutabo sembo nako tikala kaka na bo sembo. Alléluia. Yoka mosakoli. Ba probabilité okoloba bi nakoloba oyo nzamba ko bisanga na koloba obino boyi bisanga te ataboza 400. Ça le côté. Ba ici est bon. Miché tourner la biso likambo. Est-ce que la carte na guerre wana Akaba akolonga pa akolonga te? Josaphat ici kene bonde. Miché aye. Haya bonde bi na uti ko bonde la nzambe lango ya. Na tali na likolo. Na mtuni nkolo aye bisingai. Tant na zo bonde na likolo na zo mona nkolo afandi na trône na ye. Na côté ya droite na côté gauche na zo mona ba armée céleste ezingeli. Nkolo bi nazo linga na liquider Akaba makambo ya saraka. Akaba fa longwa. Sika na kati na bino nani muto ko esprit moko telemi et le bingai ko la tuni ko sala nini esprit on a lobi na ko kotali na kati ya ba prophète na ye ba ko tie na erreur comme ça na erreur wana ya ko kende akene ko kufa ya mon ko la ibisinga roi okolonga te na guerre o ko kende okukufa okozonga te Akaba lui Josaphat na yebisa yoni omoni jamais Miché asakolanga makamalam jamais musakoli moko alobaka makama be ponanga ya lingi baloba ne makama sentiment ndenge bino bolingaka balobi ko makama sentiment nazo mono boti na monyo bali olati ba voile wana mbonge bimi awa dimi zarakate na pesa dimi na pesa offrande non esengelo yebaka mabena yo oyebaka makambo na yo mais zaka te basakolo makama malamu musakoli wana azo bomayo azako bomayo. Alléluia. Ho. Tango ba yoki nono balbi, umone na lobaki nini? Mbala mo Sédécias akamata gifle Miché. Mbata. Yo. Biso to sa 400. To sakoli ke boa akolonga bitumba. Yo ke ko sakoli mbata. Michel be obetinga pourquoi? Obetinga pour le lobo sembo. A riposter. Abi dengo betinga. Il y aura toute arme forgée contre toi sera sans effet. Abi ndengo betinga mbata. Sédécias. Mukolongo au besoin que de guerre.
yo bando ko kima ko kota chambre na chambre ndako na ndako o bando ko batama loba ngai maloba yuti na kati na nzambete akaba lobi asisa lobi bujula ngai na bo kangela na mishango abo chela ngai na prison bo bando pese mapa abalo lia mapa na mai ki ngana ke kubunda bi na ke kubunda bi tuma tauna ko zonga na ko sokipe na ye na ko tala ye tauna ko zonga bo to yiba ngana to sila ndeni. Alléluia. Riposter, répondre. Et c'est ngeli ko zongi sakali loba soko monengo kimia te. Misa kangi atire kimia te. A répondre bi roi. Ba tutu ba fandi ba otala bi. Muto zo banga talbi. Na banga te pona zana nzambe. Na banga te parce que oya lobelinga za yawe na bibele. Nzambe na nguya. Na bango te roi. Ndenge yo lobi pende mwana. Tango yo ko zongo yo ko monanga. Nengo ke wana okozonga ka te. Nengo ke wana libella na libella. Donc ekozala rip retour interdit au pays. Nengo ke wana ngana yo pe bu pia to komona na kate loba maloba oyo eza ya nzambe na nguya te. Loba maloba oyo eza nkolo mutala kisinga ite alobeli ngai te pe na moni nkolo te soke sake baloba nkolo zonga tokotala yo abi tokotala tango ngana ko zonga tokotala. Alléluia. À répondre. Oui. Ce que le bobo clair te faut répondre. Bato batalabi na tche peuple en témoin. Peuple oyo témoin et tala bonjour yo zonga. Lobanga na zamo sakolite. Ah, yo kaba sakoli. Yo kaba vrai ba prophète. Aza sir na ye. Azo bande le côté malobo ya zo loba. Ayebi ki maloba on eza maloba. Bo sembo, maloba lobiko, maloba pesa ka kimia. Pour nsambo ya ye, ça dit nsambo ya kokosa te. Bien-aimé, tant ba ke guerre. Akabini. Car flèche va tirer flèche. Yewana akei. Yewana kufi. Yewana kufi. Akaba kufi. Est-ce que azongaki te? Azongi te pe ayiko mona pe mishete. C'est des sages oya beta ki mbata. Kaka ndenge mosakola baki. C'est des sages. Taambe tout la mouchi yazaza. À côté chambre na chambre ba baki kubata mawo. Abati bitino la toilette. À côté kima tseko kima. Alléluia. La parole de l'Éternel. Oh, ya bo sembo tika bo sembo. Vérité tika parce que bino bolo bina kana maloba. Na monoko ye pas répondre na monoko. A répondre na biko kumona. Abi komona le bina kumona. Abi tanga na kenda zo kende na zo kenda geta na kozonga. Okumona makama ko sala abi nengi pe yo zo kende wana okeli bela okuzonga tu pe kumona ngara yote. Fala. Fala ni ko répondre ba na nzambe. Fala ni ko répondre. Bali na ba na nzambe. Ba prophète ya biso. Mutazade mu yibi ayibaka. Mais tant qu'on n'est pas prophète nous savait makambo ya lukumu. Ndenge nzamba zo tali sankai opambo mu yibi. Yibi sai ke ndeko nzamba tali so yibaka. Tika makambo ko yiba. Na butu wena mutu awuti kolia misuni na ngwanzu. Ale misuni na ngwanzu atondi te aketina Madagascar ale su misuni. Ale tango la muki abengi prophète zo sakolaike opambo ami. Ah. Même na mutu ngofana bi donc ndenge nazalia donc malgré ale misuni nanga na butu. Donc naza opamba pour ni ba prophétie à ma paix. Ba sakole ma paix, ba sakole kama kama be. Bien mais ko kansate ke tsuri ba te bele ba prophète bele ba sakole la yo pour makambo na c'est que makambo za solo. Non. Makambo za kuta. Mo nga ba sakole la nga bana ba sakole malo ba za ba mona ba diabolo na ba diabolo. Bi sakole wana zango ya lokuta. Mais ils ont mo sakole moko. Aloba kano maloba wana. Tilelo, mais fait nango zumona. Tilelo, misala nango zumona. Ne ba prophète tolingi. Ba prophète ya balte, ba prophète ya baza ebele ba ke bele, ebele. Nombre za ko loba eloko te. Ko ka sate ke église na po ba to ba ebele, po prophète na sa so na nguya nde maloba wana non. Nombre ko sala ebele za nguli komte. Mais est-ce que maloba o ka so loba wana? Ekuti na nzambe? Ekuti na le roi de roi? Non. Non, bien aimé. Faut que téléme la toute parole. Oyo moni kimete, ko téléme la yango. Voilà. Ba ko coach contrôle monsieur le kamusu so moni clarté. Bino wana ba ko loba na ko bimana mwasi na yo. Amen. Oh. Est-ce que yima kambo mkola loba? Ba prière bozo na ligne. Est-ce que yiko makamba zo loba? Musu no zo ka makambo makira na bango to komela yango, to mela makira ya nani ya bango banani yango banani. Banani yo ba komela makira na bango. Yo kaka prière ozondi maka amen. Oh, mais bazo komela makila kat na yo. Ya bana na yo.
Bila keli ma bezo ya na kata nenge bozo ko comprendre te ba pre na yo kaka maloba yo kaka yo zo ndima kako le tele bela ko non ngate oche na bimi l'église so mo di clarté obimi armeni yo zo ni ba forger contre yo mais makambo madame zo mona te bima obimi olubi awache balinga mi bana nzambe boniko oh boni yo hier maloba mabe pa ngai maloba mabe papa ngana riposte te na loba te non faut qu'on riposte yo yo le bana bala totala yo ah ovandi no peka ba alba nga bala totala yo ovandi yebisa nako bala yo za tata nga to za nzambe nga tinako bala même ça papa na yo même maman na yo même noko na yo mais soka yina maloba mabe pa na yo faut riposter pour maman ça me pas pambola papa salmi pa pambola po la kama bete yo ko la kama be la kela ngama be soki ngana lo baki mabe kat na yo mais le lobi mabete bala nzambe zongisa eza di sumbute zongisa ko oh oh bon mona kata maloba lobi na mutu ka ba loba ngaite mwana mama loba na mwana na ye mwana asaki soni lobi ata mutuke tutayo ta ko tutate tanga lekeka bo pa mutukale et tout le monde kufi. C'est la parole. Moi, la Corée, qu'on réplique, c'est pour ça qu'il m'a c'est trop tard. Parce que parole, les autres sont fait. Parce que parole, les autres sont ma camarade. Ah, à tête, à total, aïe. Ah, yo, la commerce, nanga. Moussalam, le col, yo, laki, zung, c'est commerce, nanga, et comme mata. Mais yo, bo pauvreté, ko kota na kat na yo, na famille, na yo, na bana, na yo. Puis somme 109, et côté le médaillon. Ah oui? Au voyou gare mouton à télémé, tchoum. Bien aimé, balinga mbana na zambe. Na ke na mboka na ba né 88, 89 à 88. Oh! Na kitik Congo, na utake Europe. Ko koma na koma na kat na Congo, na jodi ba problème na oncle moko boy, oncle moko ya famille. Problème quand on est le côté quand on est mona à la kelinga mabe a comment loba na bato to kotala so zongi poto loba ngaite so yo fuke me nakate a zonga poto te bien aimé yo comme loba et là ba tata ya mystique tata moko ya quartier ya mystique or que ça y ba gele loba yango boyo ka li loba oyo bato ba bimisaka na bata mystique ba yibaka ngo ba kangia ko pe ba profiter nango ba ndoki ba profiter ba famille yango tata wana tellement na umena kita beta ena puno zonga ba bote papa wana mona ngai atalinga bi mwana nano zongi ka tinga bi non papa habia mwana luko ke no mona noko na yo kindeta ko fukama o fukama lepo makambo ileka na zongi sera papa na réponse ah papa eko simba te na fukeme na nzambe na nguya na fukeme na ye. Non. Ce qui n'a salaki mabe, d'accord. Mais le qu'on a salaki mabe, n'a kozonga poto. Et ko simba, te. Alléluia. Peu la réponse dans un cela yémona. Alors, faut répondre. Yo va dire yango kaka. Bon, nzambe kaka. Non. Na yise non. Et ko simba te. Nazonga to nazonga te. Nazonga. Quelle que soit yaki ba difficulté ba bi tumbele kaka. Mais nazonga ki. Tant nazonga ki. Mbana moko yemo kalubi ah. Bon. Aïe la kota sugalu amonika kebo photo arrangé. Ah oui. Yo yele nga mabe ndenge Moïse. Basaki la pharaon mais non d'ailleurs on va négocier. Mon pharaon d'ailleurs on va négocier. Et c'est ngeli boyini. Aïe kat na me aya ko négocier na yo mengana ko négocier na yo tsa. Yo za moyini yo yena ba guerre contre nga. Yo ne bitumba contre nga. Boni boko. Boni bozo tikala nie boy. Mutazo ya pe azo bien aimé. Bon le ba prophète nengeni azote biso évangile ya violence. Oh, évangile et violence. Bible le beso qui va sali boy ko zone sama be na mabete. Oh, yo tika ne ona tika ba salo mabe pour ma bango pe yumto o lata mabe. Yo nde soki ya wona be bele soki mwana na mpate. Yo ya lati mabe a ko supermarché pour bato babika dalio. Menga soko yelinga na ko répondre. Pour muto ya na mabe. O azo na mabe na violence envers nga. Azo ya pas boma. Azo pas tika ngate. Soit Dieu n'a faut pas aller kisinga. Alors nga siko na Dieu faut pas tika ye. Na ko tikote.
wana ba prière akala wana makamaka lelo yo ye soko yo ye nga répliquer hein o loti mutu na ndoto mabe so mona bien te répliquer o so moni ka bale bisu yo pe bala bisu kombo na yo na kat na prière ata na boyo lobi na te mais na kat na prière o ko bele la kombo na ye o ko lakele pe mabe oui voilà o loti le tamponi so bala bisu yo musu ba bote ba so na ba prière azo ya zubundi sa yo na butu yo moni yo zo tsa mutu na se so pe na kutene pe na bisu na bitala ndengo zo ya wana ko na butu wana kwa keba na yo nani yebise yo eza mbalo na soko itse suma kona ndako nanga okolimwa loba ngai na mwana na mpatete loba na mwana na nzambete oui c'est comme ça ata tima kele ozolo banga ndoki okomona obisi na komona te yinde okomona hein bana zuba bana ngala bana zuba te bana ngaba zoma yele pe bakosala ma yele yonde ya yoba kokoma ba pire ba mbendre ba zuba faut vous répondre oh avec toutes les makolo loba nkai ta tout yo pe toutes les makolo ngape na toutes les makolo loba ngana mwana nzambete sula mwana nzambete toko talanga na yo yo toutes les makolo toutes les makolo obetri ngabo ngape na betu pe boy et so toko beta na ngana yo toko talanga na ngana yo loba ngana soko zalaki na vérité okolongi sama soko zalaki na vérité bakolongo te tika kolenga tika kobanga o l'autre moi tout trembler dit o l'autre ndoto da butu na muka so bible banda ko bondela banda o yibi pe bango o lakini ba so mona yibango te o sengi ndaku no mobimba o sengi ba arme lo yibi seke chaba mbeli ndaku mobimba ba mbeli ba de tambula ba flèche ba pe ndaku mobimba o nyuso ba kota ki ba bimba ko te no kama kile kita oui parce que tant bango ba ye pour ba éliminer yo tant bango ba ye ba ina violence te ba ina violence. Alors, tant qu'on a répondu, et comment violence n'est oh, parole de violence, non, parole de violence, non, la répliquer, faut répondre. Côté que la niette, oh, on est beaucoup. Ah, malade wana, loba malade wana, oh, là, na butu, komona, ngana, la question, on l'homme PC, na boire l'homme basse, au boire l'homme basse, PC, wana, ko zong le moko, et ko ronger au corps, l'homme, mbasse wana, et ko panza ma colonna, yo moko, pe ma boko, la yo moko, mais ngaïté. Ah oui, faut qu'on réplique, faut qu'on jongle ça. Qu'on riposte. Maloba contre Maloba. Bible est sur et le Bible est dans la carte Maloba. Après si bicho pour répondre, pour tout ça, bah, naïe, à taba baby sur la prison, à taba baby sur la tribunal, bah, colombe, t'as une colombe, t'as le bindengwana. Ma commission bandengwana. Abi, colombe, t'as le bindengwana. Oui. Et donc, on y a so, toko kondanango. Et puis, on s'en a besoin de côté. Même armango, il y a tant d'ingénieurs, il y a un dalubi, toko longue sama. Bon, je suis au banga pani. Pourquoi quand armée sans effet nini bagisa kama loba mususu na sans effet wana bagisa kama loba mususu yebe saka pe na sans effet wana loba tika kolenga bagisa be maloba mususu pe lakela alakelinga mabe da lakeli pe babeko oui na répondre ko na ko tika la zoba te po yo ka allez ba beti côté tika ba kota ko ba rebelle ba koti ali yo vandi kaka ba mi ba zuko na ndako yo vandi ba yiba beloko ozoni ngoloba te ozoni ngore poster oh non. Non, et soki le bankaite soki ngai pe na libala wana e balama o bakisanga misapi awa oh misapi no zaka 5 yo ningo kuma 6 na ko yebi soka na repleme misapi 5 wana pe ko kata na yo na kombo na mokonzi na ngai mfambe na nguya e ko kata na yo oli bakisama o ko zanga na misapi ako kata na misapi pa yake na ye mo tan o fana moto yo oui obi ndeko moko ha moli mo na nzambe na bimili ndeko wana binango na toni ye yo chaque fois nazo mono bien te na butu ozo ko tungisanga qu'est-ce qui ne va pas oh ngai dabi oui yo faut tala kay na misu ta ozo bala mutu tala na misu le cause na misu vérité le cause na misu nzabe ko dominer ye muta le kuta tsaka misu na se mais muta vérité abanga rati o tali oh ngai bi yo le kuta de oh, faut la balata ngai faut la balata de balata le souté oh ya zulata yo na yo mtu bato lata na nani subo meke de susu bokoyeba ah oui moni boko ba yo liyo bana ba famille ba to ba ndeko ba yo vande kaka na mani soko yebi oh moni ndoki belela soko lo belelité ba meli mungo mona yo boyo yote kasi yo armeni yo zo ngo forger makambo zo mona biloko ni susu mona mabeni susu mona ha oh ba chrétien
Oh, bah, chrétien, ndengini, modèle, ndengini. Hein? Tala ninga bozo bondela, tala ninga bozo kenda kata l'église, bato pe bazo souffrir kaka bino. Pona nini bozo zanga koyeba. Pona ni buyuma na bangoto pe bozo comprendre sur Bible, bozo ndengini. Na yebite. Bozo pona pe kaka ba screw. Bato bazo pe boyebi pe muto aza screw. Muto azo kosa pa oyo ka pe akosa ki bato. Mais ozo kende kaka kuna. Alors qu'est-ce que vous voulez? Qu'est-ce que vous voulez? L'église, ils ont lu, mais ma Bible, vous détruire l'église, vous avez ça, l'église, vous avez ça, serviteur de Dieu, mais l'église, oyo. Yamabe, yangwana kaka, bino bokangami, yambozo vandela, yambozo pesa bambongo, yambozo futa basale, yambozo suma instrument, yambozo suma, mais, oko continue kaka kolela, yes, oko continue kaka kolela, Yahweh, Nzambe, naso comprendre, oko comprendre, parce que ils ont besoin de bongo. Yomoko osali nzambe. Yomoko osali mosakuri. Yomoko osali prophète en zoto osali yomoko mutu mususute. Avant ba atu musuba yako bakat na yomoko osali propriétaire en zoto oyeba mabe na yo na malamu na yo. Ukoyeba dira kotambola na yo. Ukoyeba ke bakosi yo to bakosi yo te. Buzobo ewuti wapi. Ezo wume na kat na yo. Makamba pamba. Hein? Yozo niyo koma na tongo ke musala pour que ne musala na misala ba pasi ya bamboka oyo. Alors, mutumu asane loko te pa asane loko moko te la katne da professeur kuta ozo kamata ozo nourrir ozo pesa katne bolingi wana mais o bazo la sene o sembo nenge miché ayi na vérité azo ba vérité bolingi ba ta vérité te bolingi ba ta ba yebi sebino vérité te ke tika ko yiba tambola boye tika kindumba tika ko finga tika matongi tika bundoki bolingi bango te bino bolinga ba to balobi recevoir nazo mona nzaba talisa ngokumi na bote mususu wana nzaba zo talisa ngai okumi na mituka nzaba to talisa ngai mikoleko ya azo pesa ba promesse de kuta ke na 2025 nazo mona sumi pavia mo monene yo po continuer espoir 2025 ekoki et le côté ma promesse de kuta comme te pembongo tango yo ni ora na yo ki profession na chair de poule ah bah na yo le souci yo aux allez payer armes me bimba forger yo paye sans effet na yo paye na ba banzabe no sans effet na biso sans effet parce que bino ba toujours contaminé ba tuna ndenga mabe bien aimé prophète quoi aza mutu ba sepela na été prophète aza te que un prophète aluka lokumu te ke ba sepela na yebo ba na sepela parce que le prophète a la vérité. Où est la vérité? Sur Olingi na yote tali yo. Mais ngana ko tika na vérité, te vérité. Alléluia. Bien-aimé, toujours dans Daniel, chapitre 3, verset 1 à 30. Bami, ba camarade ya Daniel. Shadrach, na Meshach, na Abednego. Alléluia. Roi, Nabucodonosor. Roi Asalisi et Keko. Et Keko na ye atiba or ma camarade na ndenge na kat ne Keko na roi lobi nini ajumi beko ke bato nyoso ba kofuka mele Keko ba kobidi la Keko oyo. Oh, mais roi. Mboke zo monene na nzambe na ye, yo ressemble à nzambe no bokewu. Ngana ressemble à Dieu le Père, Dieu le tout puissant, le créateur des cieux. O ba benga nzambe mpungu tulendo. O ba benga ka nzambe ya nzambe. O ba benga o benga nzakomba. O ba benga kulu wa bakulu. Hein? Ngana sana nzambe yo lingi kaka. Alléluia. Batu misato na bande komisa to batele non. Esimbate. Esimbate ngana sana nzambe na vérité na nzambe na. Na ke nzambe nzambe ko poya za wa. Ate esimbate. Fete bandi ba bali ko bina be keko. Keko ifadi bango baboyi. Bato ba vanda kata bakeko funda. Bato ba funda na makambo. Bakeko funda. Ba bi ruwe awa yo vandi awa. Ezana batu misato. Meshach, Shadrach, na Abednego. Ba boyi ba lobi ba ko fuke me na kote ke kuna yote. Ba tochi mi boko ya roi te. Alléluia. Roi lobi. Yela nga bango. Ba yena bango. Ba bino bozo sakana. Bino banani. Ngala jimi beko. Na sali keko. Na lobi mutu nyos to ko vénérer, ko kumisa ko binera. Bino bozo contester contre nga. Bino bo banani. Alléluia. Bien aimé, faut qu'on riposte. Faut qu'on réponde. Quand tu as la niette, bah répondre. Bah dit, biso. Tous en ensemble, où il m'a bégué les véritables. Mon conji n'a pas conji. Ouais, a sali li corona se. Na lola. Toya fouke me la, toya mwana bike po ya yo. Biso tous en ensemble, mon sous te, to koumi sa kakaye. To kouke ko sambe l'ensemble sous la vie. Tala. Roi le bi.
tala ngai naza mokonzi awa nayebisi bino soki bokofukimeleki kote soki bokobinela ye te tokotala soki nzambe na bino aya kobikisa bino na maboko na ngai alobi nini tokotala soki nzambe na bino aya kobikisa bino na maboko na ngai tokotala nzambe wana soki okuta wapi. Alléluia. Bien aimé maloba ya ndenge wana soki ye kati na yo bariposte barépondre babi nzambe na biso avandi na lola azali na likolo akeli yo na nga nzambe oyo ozoloba nzambe ya mokie le petit Dieu ou bien nzambe Dieu le Père le créateur des cieux et de la terre soki ye biso tokofukamaka te mpe tokobinaka tabi tokotala ko alors oui barepo tokotala mpe bien aimé adi bango atie bango wana alobi bon ekeko yango wana botya nzembo ale botya na libulu moto botyelanga moto bapelisi moto na 1500 degré tala moto abi oyo akobinda te akota na moto wana na boke tokotala soki nani akosulila ye. Alléluia. Yoka siko pa idefi ezalaka yo za mosakoli yo za mondimi na likambo boyo ondima kaka parce que moto déjà na libula moto ondima bandeko balobi niet ekosimba te biso toza bata vérité tokotikala na vérité tokokende na vérité nzambe oyo asali yo na nka azali nzambe moko perfectionniste azali nzambe ya perfection ye mutu asala moto asala tout biso tokobinaka te soki moto tya biso na moto me nzambe wana akosekuriri biso yoka basali yoka basakoli oyo bazobima mikolo soki nini nzambe atalisi ngai nzambe abolisi ngai bakendaka balola nzambe atalisi ngai nakendeki lola soki bakufa balamuka bato tukaka bakende bakufa balamuka bato nyonso bakende lola bato nyonso tu baza baprofete me makambo ya balonga tozomona te mboka ezochange te yoka basali ya nzambe baboyi mpe ko miziki ebandi bandombolo oyo banyonso nyonso oyo ya mokili ale bina bayembake bango balobi nieti tobina te babi ale savale kamatalanga bango baza bateki tyelanga bango na moto bakamati bandeko misato wana ale na moto babwaki bango na moto bazozela bazika bato bafungula miso batala na se les 3 personnes batikali so tula te bakomi 4 oh nzambo yo bakomi 4 4e personne aza lokola bango te 4e personne alolenge mosusu nani 4e personne yawe na bibele mozalisi na likolo na se ye nde moto ye moko moto eske aza zika na moto moto azika na moto ezala emonana atotembola na bango asola na bango bamoni kuna Meshak Abednego Shadak baza kubina bazo yemba yawe na bibele yawe sandorama yawe na bebe dosan ya solo la yawe na bibele yawe kumama watalabi bato yo bamemaki bango baziki bapeli moto me bango baziki te roi alibi oni na omona me bazalaki droite nene bakomi 4 abisi bongo boyebisa bango babima na moto tango babimi na moto roi a changé langage alobi à partir d'aujourd'hui toza na nzambe mosusu tokokumisa te nzambe ya bato oyo po nzambe ya bato oyo anzambe mosusu oyo biso tosalaka afo nzambe anzambe lokuta anzambe ya mensonge anzambe bascro vrai nzambe nde yeyo. Alléluia. Bien-aimé, esengeli kati na yo o changer bato langage esengeli na kati na yo baennemi na yo changer langage balanda yo bamona misala oyo za bazosala kati na yo na bilakelo bango balakelaki yo bamoni au contraire ya makambo bango balakelaki yo bango bakolanda bakokumisa nzambe na yo okomema bango bato bafingaki yo bato basekaki yo bato balobaki mabe na ntina na yo me balandi nzambe na yo bakomola lelo na nsima okomolakisa bango liloba voilà le vrai Dieu que nous voulons, voilà le vrai Dieu que nous cherchons. Ya oya ya pamba te ya masolo pamba la mukadi. Alors réveille-toi, qu'est-ce qu'il y a? Nzambe na yo salaka nzambe na zumunsa boniko
tout ça la période de bengi tout ça ma Pentecôte dans ma Pentecôte ça sur Molimo Santo il y a 4 na po et telemi sayo et peso boanya yo za na Molimo Santo sur ya Pentecôte bon Molimo Santo ngo et ça que nini na 4 na zot na yo Molimo Santo pere kaka yo ko banga kaka yo ozo ba ko zungu sate telemela marobani sur mabe telemela ma kamani sur mabe poto za na nguya ya mutalubini wabi na pesi bino maroba arme nios tous a forgé contre yo et cause la sans effet et za na tribunal et za la wapi et za na bandoki famille et la membre de la famille ba la kela kema kamana yo mabe libala na yo musala na yo mumbongo na yo bana na yo makamu nyoso bakolonga te zongi sakape so yo yoki na matoino kotika na niete zongi sabango ekosimba te binonde bako kweya soko ba la kele liwe kweya na kana bango moko soko ba bebe la kimi sala na bango moko muteko beba ya yo te ko banga te bono so banga boy ya wa yiko ibisa yo lelo longo na ko banga telema ozali nde ya solo mwana na nzambe mwana lelaka mwana bibundilo olalaki pongi lamuka kodi simba ba arme bunga bitumba ho prophète azalit obengi to bunga bitumba wana ona yepe prophète ya be mona kana na mona kana mona ka mwana na nzambe mwana ya le roi des rois mwana ya le tout puissant le créateur des cieux. Là, la colère riche en bonté, plein de compassion, plein de grâce, plein de fidélité et plein de justice. Au colon ngate, na yebi sakati ngana lo bakana bato so bomoni ngana kufi boyoki pepe la kufi bo luka bando kite bo luka bato te ezali nzambe mutalingi pondo ka kobi ko lianga te ba ko lianga te pona zana makila mususu makila ya mokonzi na bakonzi makila ya nzambe voilà boniko yo yaka o sambela ka okede église be anda ke bazali ba bangia yo ndingini comment so to me o so ndingini yo so ndingini o so pesa bango pe occasion o so pesa bango so bango so banga tera telemi ko wala bi alubi mona ko mun ko ma yelo zo ngo ba zuli ngo e pa ya prophète pembele prophète mun to ko telemi na ba benios tu oui oh na di bota na bino nios tu ba la kama be ba ko ba la gate bo trate oui bi bango tala binonde bato bota te binonde bato bala te mengana amona bilaka bilaki na bino mabe balie na bino we bozaka ona ezaya bino mengana amona bilaka yanga ngate oui bima oko bima ko nano mona te la famille mobimba la kila bato mabe bala te me moka bala ke bako bota te me moka bota na bo mona mote alors pourquoi pas yo mais c'est ça ah oui balinga mi bala nzambe bolandi mateya eloko mosusu botelemisa lelo bana nzambe oya solo obozomona basali ya solo bazali bosoutenir bango baskro baleki tro bazoyebisa bino tozoyebisa molimo na nzambe ezoyebisa bino baverité awa bana nzambe nkolo azolatanga na te ya bino bosembo nazoyebisa bino baverité bana nzambe soko linganga d'accord soko linganga te mais vérité ndewe vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira mokile comme la ndenga mabe balukuta makamade na ndenge makamade na batubula ndenge yo zala ferme na oyo yebi okofinga mutu te lubina mutu te mais mutu pa tumbula yo te ko tumbula nunga te ko soko tumbulinga oluki problème na mokonzi na bakonzi ngala tumbuli te yo pe ko tumbula ngate ko lakira pe babede po soko meki na ko zongi sa et ça sont des gens qui ont prophète soki na moni yo leki na radar nanga na miroir nanga kombo na yo osaya ko beba vrai ko beba ah oui pourtant yo zoya po bomanga ozoya po tikanga te asikonga na moni yo natika na lâcher yo okoyoka ba vrai ba bibotu ba vrai ba arme okojoyango c'est comme ça. Un bon serviteur de Dieu. C'est comme ça. Un bon enfant de Dieu. Attends, mon tout tigre. Parce que mon année qui bat ma coupe, mais ça va nzambe. Et bat ma sambe la kabasa ba yuma. Toi ba yuma te. David a le bien gros. Na psaume 18. Verset. Tu vas dire la 15 à 17. Celui qui est pire, je me montre pire. Celui qui est pervers, j'agis sur ta perversité. Celui qui est bon, je me montre bon. Mutabo sembo na komi monstra bo sembo mutina lokuta na komi monstra lokuta muto mabe na komi monstra mabe oye mabe ko mona mabe oye malamu ko moni malamu voilà
Même na kat na boyo ka Israël, c'est comme ça. Bana Israël, boka ni ngona. Ko sa ko suko yé na attaque ya Israël, Israël a tiré on ça. Non, même ba pays to ça na ngwa na kat na mboko. Yo kene meka Amérique. Amérique a betu yo mabo. Tindi ka tali ça c'est mo Amérique. A betu yo mabo. Boko panzara na mboko na bino bobimba. Même ba France, même ba Belgique, ba Allemagne, ba Angleterre, meka ko. Tindi ka. Ba betu yo mabo wala be te to peso bi kuma na nzabe. Ah! Ba bombo yo kozwa. Voilà. Balinga meba na nzambe. Parole news. Au moins qui matière. Conseil. Yebaka eloko ni yoko ko répondre. Na eloko ni yoko kondima. Ce qui te suit. Na 1 roi chapitre 20 verset 1 à 12. Ben-Hadad roi ya Syrie. Asali liaison na Akab. Ayebisi Akab. Biloko na yo, eza biloko na nga. Mbongo na yo, eza pe mbongo na nga. Basi na yo, baza pe basi na nga. Bana na yo, baza pe bana na nga. Ya ndima makambo oyo. Olé à répondre, olé à riposter, à contester, ya ndimi, ndebo yoki. Eza arme mbimba forger contre yo, mais arme mbimba sans effet, on a le dire que sans effet. Il y a le bio, et ça est le côté. Problème est athée, yosa yanga. Bien aimé, à mon akango le quoi, les seki. Après, un moment, roi sengiye, mbongo, appelle sa mbongo. Appelle sa basi, appelle sa bana. Abi, oh, abi, mais on dit magati. Tant on a yébisa, on dit magati. À mon akango le quoi, black, roi wana, Ben-Hadad, a memelié guerre. A même les 32 rois. Abi, à Lobaka. Na Lobaka na Yandimaka. Yango bien aimé. Et là, batou moussou ba yaka mona yena ndako na yiko kangabino. Oui, c'était, oui, au kangabisote. Oui, au kangabiso pour ani. Biso ba kangabisote. Oui, au tala nebiso. Oh non. Ah, moi, c'est na yosaka, moi, c'est na tie. Ah, moi, c'est nanga. Moi, c'est noté. Oh, boni boy, changer langage. Boni boy, papa. Mobile na biso, boni mobile na biso te. Mobile nanga. Mobile na biso te. Ate na lobi ka te, bon ça ka maloba, bon ça langage te, ngana ngani ngana te, pardon. Ko ko no sonte. Yo lobi ka na komi pe ya ye. Batu ba ka ngwana. Oh non, ma kele ka na ndako na biso wana bo mwasi nanga za na ikuna mwasi, azaka mwasi na bino. Frère ye. Le kolo yo pesa kinyosto. Kasiyom to lobaki. Maloba. Sans effet, faut y répliquer, faut y zomsa, osa na sagesse. Soko yoki bien te tuna kasudo lobinini. O yoki, soko sagi malamu, soko yoki malamu te, répliquer. Zomsa. Vous avez eu matin? Yango, boki maté ya oyo. Soko peso mayele te. Soko pe, onimi yango, nima. Soko nimi te tali yo. Soko ba prophète pendant et tali yo. Biso. Na le sambo to yali na momo to yali na ngoro to yali bokili comme ma be eza boye ba mpati na côté ba ngo boye yo kende kaka côté kaka ke ba pesi koto yo o pesi koto mutu so sali o mabe ko so ba bena ba bete yo sala ya yo me biso o yie na likambo yo yaka na malamu parce que botikeli batu wana mabe ba sala kaka mabe po ba zulu sa mabe na ba bete ya kaka na mabe ayaka kaka na mabe ayaka mabe bozo lendi sabango ngai siko soko ye na mabe okozo mabe. Oye na malamu omoni kiese. Fala. Sambe na lola apambola bino. Hamona bino. Balinga beba na nzambe. Tozo bondela. Libondeli kala moko. Ngai na yo na nkolo. Yahweh. Okumbama o changelama. Babengi yo Yahweh na bibele. Na psaume 60 lobité. Avec Dieu, nous ferons des exploits. Et il écrasera nos ennemis. Avec yo. Exploit ezali. Peu écraser les ennemis na biso. Yahweh na psaume 76. Olobite. Tika ete. Bayini. Bala la pongi. Ba chevaux na bango. Misala makamna bango niso na la pongi. Pour te biso to joie.
nenga ko punza bango ya ko niata bango bana no balala ki pongi mais biso to yebi ko la pongi te la musa pesa café ya Saint-Esprit na kat na misu na bango toute arme forgée contre impate moko nyoso wana di mateya oyo ezala na famille na ye ezala wapi ezala elati forme ya nyama ezala elati forme ya moto ezala elati forme ya monstre ezala elati forme naturelle et kozala sans effet to kozong sa retour vers l'expéditeur na bampate na yo bana banyoko mingi baleli mingi yango kolo tika ete bolamu etikala bolamu mabe ekena mabe na bango mais oyo bazala mabe kolo uzala makoki ya kobongola bango bongo na bango bakota na malamu po te mabe ezali kufa oyo bazala bolamu malamu wana epusa kokoba kopambolamo tika te libota na yo mobimba ezingemela na kombo na yo pesa bana na yo courage force ya baguerrier po te yo babengi yo roi vainqueur bongo biso tozala bavainqueur te ndenge nini biso tozala bavainki ndenge nini non biso toza mpe bavainqueur tika te liloba na yo yo moto olobi ete toloba maloba wana po te yo nzambe nde moto olobi ndenge wana ke baarme nyonso maloba nyonso oyo nyonso bakoforge kati na biso ekozala sans effet yo moto olobi ndenge wana héritage otikeli biso yango wana héritage wana ekoba na kombo na yo tata na pamboli na lobi bongo amen halleluya halleluya bana na nzambe bikelamu na nkolo bozalaki bongo na 4 na chaîne na bino ya télévision bolingaka mingi Aziza Pembele TV Aziza Pembele TV partagez mateya oyo kabolela yango pote bato bazwa yango kimi na nzambe ezala 4 na bino partagez soki nano s'abonner te s'abonner pe ko aimer ko tchape ba commentaire na 4 na mateya halleluya balinga mebe na nzambe bozali bongo na 4 na chaîne na bino bo soutenir chaîne na bino bozali na compte PayPal compte wana ezali pona ko soutenir chaîne ekende liboso makambo ebele ezosenga mais kaka moko oyo oza nango osungi chaîne na bino soki compte PayPal oyibi ndenge kosala yango te oza na numero ya telefone osali yango tika te nzambe na lola apambola tozalaki bongo na 4 na technique Gabi Badoana nde na 4 na technique tika te nzambe na lola apambola bandeko basimbi technique na 4 na chaîne na bino Aziza Pembele TV nzambe na lola amona bino nalingi bino mingi kolo pe alingi bino mingi merci mama papa yaya leki merci